Mes chers amis, c'est un jour de fête. En tout cas, bonne fête. Lelo yo
ngai moto mwindo na kongo mibatela ba mama ba tata toza na solo mwinda e sika nyonso tovadi mala mwende sika wana iza la propre na tina nini toza na bisu mino kumabe kasi nzambe apongu li bisu tokumi lelo mapilie na yi toza be la peza malamu toza la bana na mibeko oyo ndenge nzambe apekise toko sala boyote kusala ya kote papa te nzambe toko apekise yi kabo Papa qui sont loquelés. Image de Dieu. Le Coran nous a dit image de Dieu. Tombant à vous salamapé. Tosali image. Image. Tosalami na lolenge na ye. Tosala image à solo. Tant que ce second, tata abouti moana. Teyi moana, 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 moumoulou. Mais il y a des gens qui sont en boulot.
Ie pe aia zana mbongo te kasi abanda kami sara minene minene. Aku siri se angon negeni. Bon, dimanda kongo isili te, soko kura izala ki makasi na butunde balaki sivinu siti, ma vrema ni kamwani izala gafasi. Orge kura izala makasi, eto mema ki grupe elektrogen na hoi itamla kananga ite. Baba tena hivi malamu de kura izala mino. Orge kura izala feble, tro feble mema. Soko to branche na kati na projekter na misu, minde yose mikufi. Alors, ikusa la derangement. Ya kwa na riba na kata. Et ça, là, qui se passe? Ce qu'on va renforcer le courant, eh bien, vraiment, beaucoup de temps, je vais vous dire, il y a beaucoup de matin, il y a beaucoup de matin. Et bientôt, il y a un bon goût. Ah, moi, il y a beaucoup de temps. Il y a beaucoup de temps. Il y a un grand magicien. Il y a un franc-maçon. Il y a un rose-chrétien. Les tunes n'ont rien à la. Oh, y'a pas bien comme les chrétiens, ben ils n'ont été. Oh, y'a pas bien comme les bandoki, ben ils n'ont été. Oh, y'a pas bien comme les barons chrétiens, ben ils n'ont été. Oh, y'a pas bien comme les magiciens, ben ils n'ont été. Bah, y'a pas les francs-maçons, ben ils n'ont été. Bon, on a des animaux. Parce que on se doit d'avoir les gens qui ont été. C'est comme un bien à la salle. Banana yake na fini mtu na kena nda kwa mtu banana koti na kati na enceinte ya parcelle na biso na pandi na nganda kati na nda kasi batu bakupenga ngando bakupenga ngamo yipi eske na kote na nda kuna mtu nganda kwa na ngai kati na kwani na ngai kati kona na kati na nda kuna biso kasi batu bapenga ngamo yipi na sala kwa bangoni dika poizani bandimi oh yo babenga mi bandimi minene minene kasi balubi ay mtu wana zani mtu mapeni bandoki balubi ah mtu wana zani ndo kiboko ya makasi eba kulinga kangaite ba framaso balubi wana zali framaso ya ndenge musuto lingi yete ba mazise balubi mtu wana zani mtu mapeni ba rozi kristian mtu wana zani mapeni bongo wana zani nani. Attendez le temps que j'y va caca. Les moyens que vous maman. Ya seul le Kasi, bino vous venez ngai, magicien. Naya wana bopanzani. Bino vous venez ngai franc-maçon. Tango na kumi wana bopanzani. Tango yeye mwenzi mwana tozalaki na kati na ndapo
tuzale kulia na tata moko yebe mutuna kuna tekasi azala kikuna tako bana na biswa yebe nzemu na dibanda tata wana bandu kulela ngayi na banyi kasi bengi miuru yebe mwana mukonji mukonji na biswa ya zahiri tekasi mukini mususu ayaga kutala biswa tomboni mwana wana tiju hulia habandu kulela makati shana kaya makebushika kana chuni mwani umu yali hulia disuste kia alugina mwani mawa mawa ya nini mwanze ya pangu bajuya mwa na lumi uki ni liya solo na uki mungongo wana kulela ya mtu mwindu yipaya zambi ndenge mpasi na mtu mwindu sika na batu bato ya ndenge mususu biso batu mwindu bazala kumwana na biso kukula biloko bizangi ntina ya mwana leka mwana isali nga mawa ya mwana nga nazala kulela kulela ya mtu mwindu epa ya nkolo atuni nga ndenge nini mwana oyo azali mwana muke ayibili mwana kwa kulemo na nangai za laki musikate na lemo lila kefeza maalamo ya lukia aloro na biki na biki mfana nini na kuka kako yu kama kabubo yete kulele ya mtu mwendo epa ya mkolo tangu wana batalake kuteka ba vice club nata wana marche basclave ezalaki nze mwana ya ole yima matangu wana ejilika kata tango yyo nangai tozani toto unga mkili mwasika toza la biloko biasika toza la lukula bana muke toza la lukula muinda mundimi azani muinda sika nyoso tu yyo zani soko lubie tingana zani kreche umikumisa batila bibeko soko zari mtu akubunda solo soko zari mbumi ndenge ni mbundimi na yo olandi metra na yote la nankole yesu tola tatatasi kwa kiba toba anga na visu teto kwa loma nzambe na visu azali vivo visu teto kwa sambi la kanzambi ya vivo ya kukufa te doke sika wana mamana batata tosa na visu na visu toto nga lingumba yesuka batu wadimi angote burta lingumba na bisu izali lingumba ya suka nalubaki na butu nalubaki lovita utozala kiawa nalubaki ete batata abraha batu nga lingumba ya tata nzamba cheki fondasyon bawoi ba mimi naka bisu mukana batata nzamba batu ngi mi kasi bachili bachili oyo akotia dikolo atia manzanza atia baporte atia bafenetre ambo kisa bakati na ndako azalakate toke tata makosuli ndingale mulie nisu ya solo tangu mwende kiti ale tomoni puelele lelo yo ngayi mutu mwendo na kuku mibatela bamama batata toza la solo mwinda esika yonso tovadi malamu ni esika wanaiza la prof na tina nini toza na bisu milo kumabe kasi nzambe apomuli bisu tokumi lelo bapilie na yi tosambe na peza malamu toza la bana na mibeko oyo tenge nzambe apekise ndo kusala boyote kusala ya ngote pamba te nzambe iba tina ya apekise ya kuhu tozale bazambe bisinyonso tovandi awa tozale bazambe image de dieu lukola tozali image de dieu tombanga kosala mabe tozali image image tosalami na lolenge na ye tozala image ya solo tamosusu soko tata abuti mwana ateyi mwana mwana wana mumbulu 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 ake kusala likabu soko bayo kuluka nayo amwana nayo tata mwana sola ibi ndeyazali mwana nayo
kasi ako lupa. Ah, ya solo ang salmo na nangay kasi na lebi. O tali, babate mo na ngo, azali mo na mape. Beso ko mo na, wana, azabu salmalam. Batubatu babani kukumi sayye, ah, papa buti mo na, ah, ya solo. E sengo ya tata na mama, ya kuzarabe na katina mutima. Ya solo, na katina mutima na ya sepili mo na na yi. Asa kubimisa mudi bandate. Baba tali ngi mo na na yi. Nzame na biswa lingi biswa mingi. So kutuzali bana na mojos. Tuzali imami. Tobanga kusala mabe. Biswa bandimi. Tobanga kusala mabe. Mundimi ubekereche. Azali muinda. Tuzala muinda. Wate batuwa batambula kana mulili. Bala andabiso. Wate baya kukuta na. Na nzame tata na koli yeze kusala. Tochia boli mwana biswa izala makasi. Tangu na vuwa tewa na zaa kutela kabatu wa sala kukota kakuna na sima. Pabate miri sidite. Na mwani wa tata au wabazao kupeki sabatu wa zao kunuwa paiko. Mesoko tuchia ki yungu sutuchia muna na kati la lupangu. Dela jume huuza la te. Mele batu tukukota hawa batu zana tina hawa. Mesika tika hawa. Pabate lupangu kukanga mita. Na zaa kumana wa zao kukota kukuna. Mesoko to kambi lupangu na bisu, ndi tuzana kimia. Pero zi mwa bonsi botungi, pa mingi, kasi malamu nebo kukisa. Bonsi bisa. Banda pa kitoko bubani kuna. Bubu sanate, kisangani, ndi bapa ya baku yele bimye pele, ndi mba yoko yela kamisu na kisasa. Kasi, bala ala wapi. Soko tutungi te, bakula ala wapi. Malamu de tu sidi sabanda ko to bandi. Ta ko to ko na ko bandi kuna malamu de sol ko sidi sabo. So ko bolingi de papaya papaya ma kulungwa ka bukin mo bi babaya ko tara kabino. Ai bi malamu de to sala banda. To sidi sabanda ko ana. Pate oli e to kana ko sala wa. To ko ku duwe ba no ten. Bi sala pena bongo te. Batu baru bagi nak kisah. Oh, kasih dia gendong mukulu. Aku kubat dapat kubat anggap minen minen orang nak aku sini zaman dengan ini. Ia berasa nampak betul. Nara segi bawa. Oh, dan berasa nampak betul. Jauh solo. Nampi nampi sampai tengah batu nak kaji. Bangang anzar bayi. Oh, bayi si bawa nak sana nampu cakap dengan rasa ni. Bangang anzar bawa nampak saya. Oh, kasih yo berasa di solo. Yo linyo kutunga linguva pesa mo yo kumbuka. Uzana mbovu. Papa ni tala nangu. Akamati zero. Atina mbovu na hii. Asali ya kwezi yonsu zuna mabeli. Tika mwana na kulembo la binyo kote. Yo tuninga soko na zana mbovu. Mbovu na ngayi batu. Oya kutia diza hiyo. Oya kutia dimi. Oya kutia bibi. Oya kutia sam. Oya kutia segan. Na yo mtu tuni na mbongo, na oe, na ngayi, na zangi mbongo, ngayi na kule kabino. Mbondi, akosaki? Akosaki? Nakariki, mbondi, akoka ngayi. Lelo soko kumi na sante da kei, yo mbongo kukamwa, bandako kitoko poli. Gisu mbongo tosani. Batu wana badubaki, meye diake na zani mbulu. Iye pia zani mbongo teka siya bandaka misala minene minene. Akusiri siya mwone ngeni. Mwani manda kwa ngui zilite, soko kura izalaki makasi na butunde balaki sivinu sindi, mavrema ni kamwani izalaka pasi. Orke kura izalaki makasi, eto memaki grupe elektrojena hoi itabula kananga ite. Pamba tina hivi malamu de kura izalaki na bino. Orke kura izalaki feble, tro feble mem. Soko to branche na kati na projekte na misu, minde yose mikufi. Aloro, yukusara dena wajuma. Yangwana ni balaki sivinu sindi materi, izalaki kwa pasi. Soko ba renforcer courant eh bien vraiment boko kutala makamwa ndenga na banda kwa na boko ndimate ya bisu boko ndimate eh batu bazani na bongo ah mwete baya kutala mtu ya zani ndoke mtu wangu gramazisien mtu wangu azali framason mtu wangu azali rosicrucien litune na ngayo zaraka oh. Oyo mabenga mbakreche, baningi ngaite.
Oye ba benga mi ba ndoki baningi ngaite. Oye ba benga mi ba rose christian baningi ngaite. Oye ba benga ba magicien baningi ngaite. Ba oye ba zali ba franc-maçon baningi ngaite. Bongo nga nazali nani. Ba diyo sutu wana ba kulinga kanga ite. Tika ma benga nazara. Bana na yaki na finyi mutu. Na kena dako mutu. Banda na koti na kati na enceinte ya parcelle na biso na bandi na nganda kati na ndako kasi batu bakupenga ngando bakupenga nga moyibi eske na kote na ndako na mutu ngana kwati na ngai kati na kwani na ngai kati kona na kati na ndako na biso kasi batu bapenga nga moyibi na sala ka bangoni di kapo izani bandimi oyo bapenga mi bandimi minene minene kasi balubi ay mutu wana zani mutu mapenga bandoki balubi ah mutu wana zani ndo kimoko ya makasi eba kulinga kanga ite ba framaso balubi wana zani framaso ya ndeni musuto lingi ite ba mazise balubi mutu wana zani mutu mapenga ba rozi kristian mutu wana zani mutu mapenga wana zani nani atandele to kuyiba kaka lelo moya kubisa ngoi bali pe soko mukono mako mfuke ha ha bo wali bisa ngai ba mama ya so lo mukono wana fasi kuzana mukini kasi binu bo bonye ngai mazisia na ile wana bo banzani binu bo bonye na framason tangu na kumi wana ba panzani mutu wana zali na ndoki ya ndenge mosusu soko na kumi na